bolaye apa mula mwana wana apoxicata to le to merito sepeli balo balo mona fi mabe ezala muke bola mobele bola mobele efuta soki azaki na bolu ya bola mobele tele to chama kula ate mais tellement to mona kaza na bolu mobele afuta ka mingi bola mozele ke bele ya wana monito ye awa ko sepeli sa mwana biso atake biso ba mama na ye Asuki wana nza papa mbola yo papa baba kamuna ba fer na yo ke ni boso atuka na ebika na mama ulu bate asuki na baba wa mo ke la bino mingi to sali fonda so oyo ona ko ya ko detri ba ninga ko eza ko na biso te eza ko na bana ko ba susu s'il te plaît ba ta Rotterdam so ki ba ki ba kangami na kati ya fami o yebi pourquoi ba kangami te le musu nza me mutakuti si ba ngoba kangama pour la vivre, bah nous avons eu malheureusement Santa Fondation. Et ça, ma fondation. Maman, je suis allé fondation de trésorière. La voilà trésorière, la formation spirituelle. Vous êtes sur la formation, mon côté, spécialisé dans le trésor, il y a spécialisé dans le secrétariat, beaucoup de spécialisé dans le magasin, tout ça, la formation, mais il y a une administration. Il y a spécialisé dans la carte, il y a finance, dans le trésor. Maman a déjà signé ma soleil, mon ne pas écouter, et pas y a mis un côté ma pété, pas sur la mouba. Moi, la mère a dit, maman a dit, mon côté. Aza mwana mtu nyo sote. Mais le rabimi na libanda akomi mwana ya mtu nyo sote. Atake ba mama. Kota la pasi ba. Bana bazo nyo kama bazo viole. Ba mama, yangwana komona boye ezo sala biso pasi. Yangwana to vanda ki, tika pe omari tala pesi ide, ya mifo pa pesi ide, to meka ko sunga bana. Ko bana wana pi pasalo kola bana na biso. Bano banga na vi, mwana no kaka oyo motite muta osali sayo. Le mususu mwana ko uta libanda na balabala oyo mutu musa boti ye mta kulongola yo sanite na kata mbeto hospital ya mwana to vanda ke kusali renyo to meka kusunga bana na sema suna ni kama ulo matela suki wana fondation oyo mtu sali eza fondation ya baba chete eza ya balabala ke kuzina na diploma okay mimi zina ngoba diploma na mwana kuzwa ta ya kutanga